Papa, papa pilipili. Eh. Eh, papa oyo osokola ntongo yo odokaka no ngai. Eh, obuka paipai wapi? Pesa ngai, pesa ngai lupangu no nyonso, pesa ngai. Pesa ngai. Pesa ngai lupangu soko olingi. Eh, lupangu pesa. Eh, eh, nina, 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 nini? Na Londres nga utu mesi na ufa na nga utu ala e nte nte so iyo te président i ola e motema me angele nga utu me deja baya olong otana bango nga utu ala e nte nte so iyo te ya adi adi wa u papa momboto nga utu ah me bantu nga utu de mazwa miswe o minwe o michopwe. Point. Obuka paipai wapi? Ntango aleki na kati yo mona yanga te. Ata badoki ya bongo na kozwa nini? Mama papa oyo. Nzambe na ngai. Ozodonke ngai. Nayoka ndenge nini? Sokodonka nga chaque jour oyebisaka obuka paipai tala ye na kati yo mona yanga te. Papa, monoko omoni nga bona obela quartier mobimba ke yo donka ngai. Nazobelela. Nayebi nakoboma moto te. Ozodonke nga mpo okosa obuka paipai. Eza boso lupango na fofo odonka ngai. Nayebisi yo. Nayebisa bato nyonso. Naoke na Sara TV. Nake na RTMV, nakema na JKV. Nayebisa yoke yo, yo donka ngai. Nabitika ngai. Nabitika ngai. Nabi tika ngai, tika ngai. Opesa ngai nini? Pesa ngai, pesa ngai lupangu no nyonso, pesa ngai. Pesa ngai. Pesa ngai lupangu soko olingi. Eh, lupangu opesa ngai. Soko olingi naloba te, opesa ngai lupangu. Ça va. Omoni makambo ya lupangu kutu ya nango bino babasi bolingaka poto. Naye na moto moko aza ya Londres. Sadam Konguru wana azalaka na Londres. So olingi Londres te, na France. Prince Sangi. Ye aza la main qui donne, c'est la main qui reçoit. Ayebisi ye kutu pa pipi ndenge oza bongo, asumbela telefone ya ya tia. E motuka wana ye foto tiaka tobwakeli. Papa e nalobi boye, bango wana nyonso otangeli nga eza problème te, masolo awa nde. Soki olingi naloba te, mokili mo eyeba te. Ou soit tofutelaka su ndako te, soki ba locataire no bapesi yo mbongo opesa yango mpa na nga. Makambo ndako pas de problème, pas de problème. Makambo nyonso ebebi biso tokosalaka fo supporter. Non mama, atubetaka mbato gangi na miso ya bato. Soko nde namoni boye lobi nakomona soko. Oyoki nga deja. Ali bape tofutila ndako te kaka nde na mateka na paipai wana namoni kaka mbama kali buliaka moko ya garantie. Eh, mama no nyama nga mpe na funa. Mbala suka yango na ye awa. Kidoka. Naobi eh. Soko oye kotala ngai esali ndeni oyebaki ngai nazalaka na bapeti moko mike mike. Le problème c'est quoi? Moni oyo kutu ozokende wana kutu nga kutu kuna naza kuna te, natikala jamais kokanisa olo mabe quel que soit oni, natikala jamais kozala na réponse envers ya relation amoureuse toza nango nga na yo. Oyo nga nazopense, nazotala nde baprojet naza nango envers yo. Ok, moi mon souci eza nini? Oye olambi, otoki mai, okomboli ndako, obongisi, osokoli bato, c'est ça l'amour. Bon, ça va. Esango problème te, obengi ngai na boko na boko koya kolamba. Olie déjà? Manger na nalie te, nakolia ndenge nga nazovivre na malewa, libongaka biloko olambi elali mwa biloko ya 2 jours wana esala mpe mwa bien. Petit Kinoko, ya wana. Moepete. Yaka. Yaka. Mina otiela artiste te alala a eye misi. Na mita elobi na otasi. Ya adi adi wa na attention. Babenga ngai na otasi yo. Mais nga mpo na ngai featuring fo beta wana Maltina Mengi. Ah, Maltina Mengi oyema ba monter ite. En tout cas ye wana featuring na ye. Ayemba bien. En tout cas vraiment nga pena na presaka ye makasi. Na mona pe na ancien mo boye, ayema pena ito om ancien. Yaka yaka. O Philippe, nga na songa na bofwe, o tusha tusha mwana na o ite. Nga zumela ancien borsier nduzu mona nga. Yo so ancien borsier. Yo so so a tena sido a. Na nzoto. Petit. Petit busaka na nga te. Nazo kolo lupango ma busaka na nga te. Boyebi bino moko ba compte to signer nga na bino boyebi yango bien. Ba compte to signer soki na azaka lek na soki ba za ya na yo. Tulibaka ke ah izaka te. Si on a bien, on loba, on loba lo on te, on loba utu. Na yeba te, on loba ni. Poso mo moi, na yebisa yo bien eh, Fabrice Iala na Ancha Londres aotinda mbongo. Bino futa sundako, bino futa sundako. Te, miso to futa ante. Plus love, plus love ona chaque mois aoya onungunila aoma mbongo ah euta poto. Yo onso aote. Afuta ngate, no muna ayaka ndako wana ayaka te. Ngai nde ebungu tusana banini na nde ya banini oka. Siko yo lubi. Donc afuta to afuta. Afuta te to yokana boyi. Mpo napesa ye mbongo mve na njango mve na njango star aya oyo musicien abeta ida na basei wana aya i a nalobaka yo pa yoka papa olazaki na yo nauti na yebisi yo olazaki na yo te yokomi yoko okomi bandela ngai te zela zela mofi zela nanu yaya zela nanu bozela bozela nga naloba pardon bozela nga naloba yo papa yo yo kuna na nsima odokaka nga te yo yo odokaka nga te. Vieux na ngai Fabrice Kiala nayebi ke basali yango petit na bandi boulot yebisa bango na poto ke ba petit wana babandi boulot donc bo soutenir biso. Donc eloko na bino banozela yango oyo babikala mingi ta frontima bino te bosabone bosabone massivement bokoseka makasi. C'est la toute première fois omona bana ne Congo. Yeah. Hein, précisément na Mbanza Ngungu veut dire bangungu bena masauvu ya kumi ntungu kusonga dia bena ba vie na biso nyonso tout baza na ba Londres, ba Suisse, ba Paris, ba Gabon, ba Arène du Monekene, veut dire makambo nde bandi bosabonner massivement.